Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko ya bakoko ekotikala seko. Oboyi bakoko, fimbu ya kekele oswani na Congo, nzala na libumu, bongolo meso, mwene na kombo ya Nzakomba mpo na mokili mobimba. Totondi bakoko. Totondi bakoko lisusu. Totondi Mvulusi Kimbangu dia Ntungunu ya Kialwenga. Totondi biso moko bilenge ya koto ibale tozali kokoba yenda bisika bakoko basukelaki mpe baye bakoyingela nsima na biso bakokoba bisika biso tokosukela. Totondo. Totondi koko nzala panda mpo te lelo ezali mokolo na ye, mokolo ya eyenga. Totondo. Totondi nzakomba mungu baba konga mongali nzem che maunga mbunga mvidi mukulu wa bankambwa epoa maweja nzambe ya bakoko na biso. Solo se solo, lelo ezali mokolo monene, mokolo ya esengo, mokolo ya bonane, bonane ya bakoko na biso, mpo ete biso mpe baindo tozalaka na bonane na biso. Na yango, sans plus tarder, tokobanda. Lelo ezali mokolo ya détermination du parcours de la vie, élaboration ya nouveau programme d'évolution mpe ya développement ya bato na kati ya mokili mobimba. Ezali mokolo ya détermination ya bilan du parcours de repas d'alimentation. Toliaka ba repas traditionnel, malemba, ntuka, bandindi, kwanga, mbisi, nyama mi, mikita, bilolo mpo na ko recolter ba revenus nyonso ya ba parcours determines de la vie. 3. Proclamation ya ba programme ya sika ya bomoi na biso bato na kati ya mokili mobimba. 4. Habillement, vetement culturel mpo na kovandisa stabilite ya continuite du programme ya programme determine ya vie ya bato na kati ya mokili mobimba. 5. Lokola tokotia lokola tokoti na 8e ya calendrier bantu elongo na koko mangongele, lokola to, toko, tokoti na 8e ya calendrier bantu elongo na koko mangongele par rapport ya proclamation ya calendrier bantu na 2006 nde to lancer jour fixe ya fin de l'année bantu ekobanda kozala yenga yenga lokola mokolo ya lelo ezali yenga nyonso ya le 28 28e mois ya chaque année sur base ya parcours ya 784 jours. 6. Suka ya mbula na biso babantu etambolaka na representa Representation ya trois astres, sanza, moyi pe minzoto, pamba te yango nde determination ya cycle du parcours ya batu na kati ya mokili mobimba. Moyi mpo na alimentation, activation, ngonga pe bongo na bongo. B. Sanza calendrier, fecondation, mbotama ya bikelamu nyonso. C. Minzoto, etoile ya 6 ya 6 branche production ya bolamu ya bato na kati ya mokili production de chance ya bato na kati ya mokili mobimba. 7 manifestation ya feti oyo elekaka na ba scène culturelle, ballet, tourisme, pique-nique, exposition de, exposition de musée. Visite compte pe compte, visite comptée pe guidée. Visite des sites sacrés ya bakoko na biso sambole zoba bateatre pe bongo na bongo. 8 tosalaka losambo ya remerciement par rapport ya durée du parcours bantu. Na yango toyembaka nzembo 7 nzembo, de nzembo ya glorification, de nzembo ya invocation, de nzembo ya louange, de nzembo ya purification, un nzembo ya purification par rapport ya détermination ya agrandissement de la lune. Simba malamu to pe note bien. Première édition ya pratique de la fête ya suka mbula ya calendrier na biso loposo moyindo ezalaki dimanche le 28 28e mois 5610 année le 24 11e mois 1900 eh, le 24 11e mois 2019. Na yango tozali kosala koyemba banzembo mpe tozali kobanda balosambo na biso nde tokokontinue na programme na biso. Likambo ya kimba tobanda na nzembo ya nzembo ya glorification. Tobanda na nzembo na biso, après tokokota na nzembo na biso ya invocation nde tokosala balosambo na biso. Tolingaka mingi kosala balosambo na nzembo ya invocation. Na yango tobandi na nzembo na biso ya louange. Yo moyindo Nzambe alingaki yo uta kala. Yo moyindo loposo Nzambe aponaki. Yo moyindo yo bosani kombo ya Kimbangu solo lobiko na yo ezali wapi? Yo moyindo Nzambe alingaki yo uta kala. Yo moyindo loposo Nzambe aponaki. Yo moyindo yo bosani kombo ya Kipamvita solo lobiko na yo ezali wapi? Yo moyindo Nzambe alingaki yo uta kala. Yo moyindo loposo Nzambe aponaki. Yo moyindo yo bosani kombo ya bakoko solo lobiko na yo ezali wapi? Moyindo lamuka na pongi. Moyindo lamuka na pongi. Lamuka lamuka moyindo lamuka lamuka oh lamuka moyindo zali kolala kolala Kimbangu abengi yo ndeko ya totonga Kongo ya sika. Oh lamuka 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 moyindo lamuka lamuka oh lamuka moyindo zali kolala kolala Kimbangu abengi yo ndeko ya totonga Kongo ya sika. Ezali teke de la nature to pe fete ya nature égale à ambiance en exercice kolia ba diversité de la nature pe kobomba réserve alimentaire ya mbula ya sika. Tenue de la fête ezali na 4 couleurs. Couleur rouge, vie, vie. Couleur jaune, richesse. Couleur vert, nature. Couleur bleue, evolution de la sagesse to mpe production de ya ba mai. Ndenge bomoni biso tobeti elamba na biso epesi ba couleur nyonso awa na, na kati. Celebration de la fete ya suka mbula na biso loposo moindo teke to mpe feti oyo elekaka na manifestation ya plusieurs fetes anciennes bantu plus, plus au moins 5 fetes oyo esalaka accomplissement oyo esalaka accompagnement ya feti ya suka mbula na biso loposo moindo. A feti ya bonte na yango tokosala mpe losambo ya bonte feti ya bos, ya ya bosolo tokosala losambo ya bosolo feti ya elikya tokosala losambo ya elikya feti ya le 2 7 mois 1706 wana tobengaka yango losambo ya revenu de benediction ya mama Kimpa Mvita. Feti ya Congo tokosala losambo ya Congo ya le 17 12 mois mpo na kochange fréquence ya bomoi mpe bomoto na biso na parcours ya mbula ya sika mpe tolata production ya ba makambo oyo ekopesa evolution mpe developpement ya mobimba ya manso. Na yango tokoyemba lisusu nzembo ya mibale, tozo kokende kaka bongo. Mungu Baba, Nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika, pungu tulendo. Mungu Baba, Nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika, pungu tulendo. Bakoko na biso bayebaki Nzambe, bayebaki Nzambe na minoko nyonso. Bakoko ya Baluba babengaki ye Mvidile Mukulu, ya Batetela babengaki ye Onyashongwe. Liloba ya Nzambe wetu bomoi ya seko, yemba kumisa Nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika, pungu tulendo. Akonga mongali ye Nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika, pungu tulendo. Mungu Baba, Nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika, pungu tulendo. Bakoko na biso bayebaki Nzambe, bayebaki Nzambe na minoko nyonso. Bakoko ya bakoko na biso bayebaki Nzambe, bayebaki Nzambe na minoko nyonso. Bakoko ya Baluba babengaki ye Vidile Mukulu, ya Batetela babengaki ye Onyashongo, ya Bakongo babengaki ye Nzambi ya Mpungu Tulendo ya Mbanza Velela. Liloba ya Nzambe wetu bomoi ya seko, yemba kumisa Nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika, Mpungu Tulendo. Mawa mingi, mawa mawa mingi ndeko na mabota, bato babungi Nzambe, bamipesi na banzambe bapaya, ndeko babosani oyo ya bakoko na biso. Mvulusi Kimbangu ayokeli biso mawa, ndeko atindi biso bamessage na liloba ya Nzambe bakoko na biso ya solo, po ete bato bayeba Nzambe. Tokoyemba lisusu nzembo moko ya purification. PV ya Congo eyeli bilenge. Ya mbanza ya Kongo mangengenge Matadi mayo mboka elaka Peve ya Kongo eyeli bilenge ya mbanza ya Kongo mangengenge Matadi mayo mboka elaka Matadi mayo mboka elaka Pangi mpangi avelela songa lolendo biso mokano kaka na Matadi mayo tokende tokoma ndeko na ngai kotikala te sala lolendo biso mokano kaka na Matadi mayo tokende tokoma mpangi mpangi avelela songa lolendo biso mokano kaka na Matadi mayo tokende tokoma. Tolobaki tokobanda na losambo na biso ya bonte ya mama Kimpa Mvita. Lelo ezali bonane bonana bonana bonane. Tozali kobanda na losambo na biso ya mama na biso Kimpa Mvita, losambo ya bonte. Nzambe ya bakoko na biso, Nzakomba Nzambi ya mpungu Tulendo ya mbanza velela onya shongo akongo. Tobeleli yo na kati ya kokanisa pasi ya bakoko na biso banyokwamaki tango molai mpo na kolukela mokili mobimba bolamu ya libela na libela. Tobeleli yo na ntina ete ozongisela biso mobimba ya bolamu ya pasi ya bakoko na biso, mpo na biso totombola lokumu wana ezipamaki tango molai. Tobeleli yo nyamolo ibanza na kombo ya mama Kimpa Mvita Esipa, likunzi ya mabota manso ya mokili mobimba, moto ya yambo oyo angengisaki nzela ya lobiko ya baindo nyonso pe mokili mobimba. Mama Kimpa Mvita Esipa, tobeleli yo na kombo ya Nzakomba, na ntina ete otondisa biso na bokasi ya manso ozalaki na yango mpe oyo osalelaki misala ya kopika bendele ya elonga. Tobeleli yo mama Kimpa Mvita, mama ya bolingo ya mabota manso, mokengeli malamu ya mabota mpe mopesi monene ya mabota manso ya mokili mobimba. Longola mikumba na biso mpona tozala na makasi ya kokoba yenda ya misala manso botikelaki biso mpona kokokisa mposa ya makanisi na bino mpe ya biso bakitani na bino. Bobikisa biso kati na bokono mpe mikakatano ya lolenge nyonso mpe bokabela biso mabota mpe manso tozali kozanga butu mpe moi. Olobaki yango polele ete lokola babomi yo na makanisi ya posa ya bato ya mokili, molimo na yo ekotikala libela na libela mpona kozongisela biso manso oyo tobungisaki. Olobaki ete molimo na yo ekolata basi nyonso ya lelo mpona ba bolingo nyonso evanda na kimia mpe bolingo ya ebandeli ya mokili elata biso nyonso mpona tolingana libela na libela. Mama Kimpa Mvita Esipa, tobeleli yo elongo na mvulusi Kimbangu dia ntungunu akia lwenga mpona kobundela biso kati na pasi, mpamba te bolakisaki biso bokasi ya Nzakomba mpona kolongola biso na bowumbu ya bazabolo badongolo meso bakadia mpemba. Pamba te bino nde bato ya yambo oyo bofongolaki nzela ya bosembo ya liloba na Nzambe. Bolakisa biso ntina oyo bonyokwamaki, kasi ezalaki ya Soki ezalaki ya motuya, tika ete biyano ya bolamu wana ezongela biso bakitani na bino mbala na mbala. Bolongola libota na bino nyonso kati na kotelengana. Bopesa biso manso bolobaki na nkombo na biso bakitani na bino mpona tolongola Tolongola bokeseni nyonso. Matondo mingi na Nzakomba elongo na balongo nyonso mpo na bolamu nyonso bolukelaki biso mpo na toyeba bosolo. Totomboli nkombo na bino likolo na nyonso. Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko. Wana losambo na biso ya bonte ya mama na biso Kimpa Vita. Sika awa tozali kokende na losambo na biso ya ya bosolo. Lokola nano tomoni yango bosolo te, tokoba mbala moko na losambo ya tokoti na losambo ya elikya, losambo na biso ya elikya. Nzambe ya bakoko na biso, Nzambe ya bakoko na biso, Nyamolo ibanza nzapa akonga mongali Nzambi ya mpungu tulendo ya mbanza velela. Tobeleli yo na bokasi ya bizibeli bizibeli tobeleli yo na bokasi ya ya bizibeli mitano ya milimo oyo esimbi bomoko ya bolingo ya ebandeli ya mokili mobimba na ntina ete totambola na nzakomba elongo mpe tolata mobimba ya bomoto na bino mpo na totombola misala na bino na bisika elali pongi. Totomboli, totomboli yango ebota bisengo ya bileko ebele. Nzambe ya bakoko na biso, oyaki kati na mvulusi Kimbangu dia Ntungu na Kialwenga na ntina ete tokundola bolamu ya bomoto na biso mpo na tomiyeba oyo tozali mpe tosala etinda oyo ebombama kati na biso. Bakoko na biso banso botiaki bomoko ya bolingo ya bolingo na bango kati na Mobikisi ya mokili mobimba, Mvulusi Kimbangu dia Ntungu na Kiolenga, mpo na kosikola biso kati na kotelengana mpe koyengayenga, mpo na toyeba bokasi ya bomoto na biso, na ntina ete toyeba ntina nini toyaka kosala awa na mokili mpe kobikisa bomoto na biso kati na mikakatano ya lolenge nyonso mpe minyololo ya bowumbu oyo eumeli ntango molai, mpo na tobotama ya sika. Mvulusi Kimbangu, solo olobaki yango polele ete bokasi ya misala nyonso osalaki ekozongisela biso mobimba ya bomoto na biso tobungisaki. Tika ete mokano ya manso olobaki mpo na eleko na biso bilenge ya nkoto mibale elakisama na nkombo na bino bakoko na biso baye bokanisaki biso yambo toingela kati na mokili. Bopambola biso elongo na mabota na biso. Mpo na bandimela bino. Totomboli monene ya Nzakomba likolo na nyonso, pamba te alingaki biso wuta kala yambo tozala bato, mpe apesaki biso ndingisa ya manso. Tobeleli yo Nyamolo Ibanza, otondisa biso na makoki nyonso olobaki mpo na biso, olobaki yango polele ete olati biso na nzoto mpo na kolongola bokeseni nyonso ezali kobebisa mokili ntango nyonso lo, kolongola kindoki, magie, fetiche mpe nyonso na soloka mpo na kokangola mokili mobimba. Vulusi Kimbangu, tobeleli yo na kombo ya Mama Kipamvita na ntina ete otondisa biso na makoki manso olobaki mpo na biso tokokisa mokano ya manso mpo na tolakisa lokumu ya misala kitoko bosalaki ya kotia biso na bondeko ya libela na libela na Nzakomba mpo na tozala oyo bino bokanisaki mpo na biso. Tobeleli Nzakomba, tobeleli yo Nzakomba na nzela ya moi mpo na kongalisa bolamu ya bomoi na biso mpo na moko na moko na biso asimba bolamu na ye na maboko mpo na kofongola biso miso mpo na tomona mosika, kopesa biso bokasi ya misala, kolongola makanisi na biso kati na mpongi mpe ko mpe tokundola mabombami nyonso. Tobeleli yo Chemaunga Mbunga na nzela ya mopepe ya mpeve ya Congo mpo na kolongola biso kati na makama ya mbalakata kufa oyo ekoki na ekoki na ekoki na kom na Kolongola biso na kufa oyo ekoki na ngonga na yo te. Mitungisi ya milimo na mbindo. Wana fo ezala moto azoluka nga. Bonne année. Bonne année! Eh. Solo penza. Bonne année. Kufa oyo ekoki na ngonga na yo te. Mitungisi ya milimo na mbindo. Kopetola makoki manso ya bomoto na biso mpe kotombola yango kotombola yango ekende liboso mpo na tozala na makasi ya kokoba yenda. Tobeleli yo Mvidi Mukulu lokumu wa bankambwa na nzela ya minzoto mpo na kotambusa makanisi na biso mpo na tokutana na milimo nyonso ya petwa ya bakoko na biso. Batondisa biso na bamakoki ndenge na ndenge ya ko. Kobongisa mokili na ndenge esengeli. Kotombola ngenge ya bomoto na biso mpe kobatela etamboli ya manaka ya ngenge na biso, kotambusa makanisi na biso na bipai ebele mpo na toyeba bozindo ya mokili mobimba. Tobeleli yo Abba Nzoli na nzela ya sanza mpo na kozongisela biso bomoko ya bolingo na biso epanzanaki wuta bowumbu ya bakoko na biso mpo na kolongola konuna ya mawa mpamba te Nzapa kati na biso azali bisengo ya libela na libela. Abandaki yambo biso tozala mpe na bakoko na biso, ntina yango tozali na ndingisa ya kokumisa ye Tango nyonso, pamba te atondi bolamu. Tobeleli yo, Mungu wa mapendo, na nzela ya mabele, na ntina ete opesa biso kimia ya evandeli ya bomoto ya bomoto. Ya bomoto na biso kati na mokili mpo na tokokisa mokano ya nyonso elobamaki bosembo ya bakoko na biso nde likunzi oyo ekopusa biso tokende liboso boko, bokomaki milimo mpo na kopesa biso biyano ya bomoi na biso mpe bokasi ya kobebisa manso na soloka. Solo koko Mvulusi Kimbangu dia Ntungu na Kialwenga, biso bakoko na yo tondimi ya solo ozali mobikisi ya mokili mobimba. Oyaki mpo na kolongola biso kati na pasi ya, bo, ya bomoi na biso na nyonso, kofongola biso misu mpo na toyeba bosolo, mpo na tokundola mabombami ya pasi ya bakoko na biso, mpo na Tosepela na bolamu ya ba makoki nyonso epesamelaki biso mpo na kopesa biso nzela mpo na tokutana na bakoko na biso. Elikya na biso ya ntango nyonso ezali bondeko oyo Nyamolo Ibanza atongaki elongo na bakoko na biso ya libela na libela. Yango nde bokasi ya nyonso mpo na kofongola bizibeli nyonso ya nguya ya milimo oyo ekelama mpo na kosungaka biso liboso ya nyonso kino suka te. Tobeleli yo Mvulusi Kimbangu dia Ntungu na Kialwenga na kombo ya milimo ya mobimba ya mokili mobimba mpo na bapesa biso makoki moko na moko moko na moko ya misala nyonso manso ya mokili mobimba mpo na tobongisa mokili na lolenge ya nzakomba solo. Matondo mingi na Maweja-Nangila mpe bino bakoko na biso mpo na yenda ya ba makoki manso botikelaki biso liloba ya Nzambe bomoi bwa seko. Wana ezalaki teke ya elikya. Sika oyo tozali kokende na teke ya bonte ya mama Nzinga. Losambo ya teke ya bonte ya mama Nkaka Nzinga. nzembo. Papier, papier ya nzembo nasangisi yango. Natikali na banzembo mibale ya koyemba. Tosala losambo ya mama koko Nzinga. Toyemba nzembo moko. Tosali deja combien de losambo? Mibale. Voilà. Tosisa losambo ya mvulusi apo tokota na oyo mama Nzinga. Tosali losambo. Tozali kosala sikoyo losambo ya bonte. Tosala, tobandaki na losambo ya revenu de bénédiction, nsima tosali losambo ya ya nini, tosala ya mama Nzinga. Bongi tokoma mpo tobosana te. Losambo liboso tosalaki ya, ya mama Kipamvita. Sika oyo tosali losambo ya elikia. Sikoyo tosala losambo ya bonte. Tosala losambo ya bonte ya mama Nzinga. Mama Nzinga e makimpato. Tosala losambo ya mama Nzinga, losambo ya bonte. Nzambe ya bakoko na biso, Nzakomba ole nkumu nyamolo ibanza maweja nangila akonga mongali chemaunga mbunga. Tobeleli yo na kombo ya mama koko Nzinga, molimo na nguya oyo asimbi mambima atali bolamu ya bomoto na biso baindo nyonso mpe mokili mobimba. Mama koko Nzinga, ozali fololo oyo engengaka na balangi mitano mpona tokutana na milimo nyonso oyo basimbi biteni mitano ya mokili mobimba, kati-kati, likolo, suka ya ndelo, nse mpe mipanzi, na, na ntina ete batondisa biso na bokasi ya kokamba mokili mobimba, na ntina ete bangengisa nzela ya bomoi na biso mpona biso, mpona nyonso emonana polele mpe tosepela na, na manso bolukelaki biso, mpona toyeba bozindo ya molimo, mpona totambola ndenge elongobani mpe kolakisa manso Nzakomba abomba na kati na biso. Mama koko Nzinga, ozali minzoto ya tongo oyo elamusaka linongi na biso mpona totombola manso oyo Nzakomba atia na kati ya bomoto na biso, mpamba te atiaki bomoto ya poso na poso na misala na yango mpona tokokisa mokano ya mobimba ya kombo na Nzakomba oyo etonda na bisengo ya libela na libela ezanga suka. Tobeleli yo mama koko Nzinga mbala mitano. Mama koko Nzinga, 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 mpona kotosa mokolo na yo, mokolo oyo minzoto ya ntongo engengisaki engengisaka makasi bolamu ya bomoto na biso, mpona tosepela na Nzakomba elongo mpe tosimba nyonso na maboko mpe kobatela mobimba ya Nzakomba na kati na biso, mpona tozala bato ya solo. Tobeleli yo na nzela, tobeleli yo mama koko Nzinga, na basolo ya bafololo mitano oyo etonda balangi ebele. ekutisa biso na milimo ya nguya ya bakoko na biso bayindo oyo bakomema biso na bozindo ya mokili mpona toyeba lolenge ya bakoko na biso mpe koyeba misala na bango mpe Tobimisa makanisi mpwasa ya bino bato ya yambo emonana mpo na baye bakoya nsima na biso bayeba bino mpe bolamu manso bolukelaki biso bato ya lelo mpe baye bakoya na nsima na biso mpe bongo na bongo. Mama Koko Nzinga, tobeleli yo na nzela ya bilembo ya mabende, wolo, ngengele, palata esangisi tadi dia Kongo mpo na kobongisa biso na nzela ya solo ya etamboli ya bomoto na biso mpo na Tokutana na bolamu manso bobongisaka mpo na eleko na biso bilenge ya nkoto mibale. Mama Koko Nzinga, ozali molimo oyo engengisaka bomoto na biso mpo na tolingama na mokili mobimba, mpo na bato banso basepelaka na lolenge na biso, mpo na bato banso batombola lokumu na bino bato bosalaka biso mpo na tozala oyo bolingaki tozala mpo na bileko nyonso. Mama Koko Nzinga, ozali fololo oyo elongolaka biso kati na konuna mpe ezongisaka biso kati na kibolenge nyonso mpo na toumela na mokili mpo na tokokisa mokano ya etinda na Nzakomba kati na bomoto oyo akabelaki biso uta boyei na biso likolo na nse. Mama Koko Nzinga, ozali minzoto ya tongo oyo elamusaka biso, oyo ematisaka biso likolo mpo na toyeba bokasi ya bomoto na biso mpo na tokengela malamu manso mapesamela biso na bokebi nyonso mpe toyeba ntina ya bomoto na biso na kati ya mokili. Mama Koko Nzinga, ozali likunzi ya etamboli ya bayindo nyonso ya mokili mobimba. Mpamba te botikaki bilembo wuta zamba ya mambenga mpo na manso ya mokili mobimba etombwama mpe bolobaki yango polele ete bolamu nde ekotonga bisengo ya libela na libela. Mama Koko Nzinga, ozali misisa ya bafololo manso oyo esimbi bomoi ya bato banso kati na mokili, pamba te bafololo ya basolo ya makasi ezali kolongisa biso kati na momekano ya milimo ya mbindo. Soloka mpo na tososola nsakomba malamu mpo na bolingo na ye. Mama Koko Nzinga, ozali bafololo oyo epesaka biso esengo, pamba te olobaki yango polele ete okongengisa minzoto ya bomoi na biso mpo na tososola malamu manso oyo bino bokundolaki na kati ya mokili ya Nzakomba. Matondo mingi na Nzambi ya Mpungu Tulendo ya Mbanza Velela elongo na Mama Koko Nzinga. Na manso oyo ba koko ba biso batondisaki kati na yo Mama Koko Nzinga. Na boyebi nyonso okaniselaki etando ya mabele ya bayindo nyonso mpo na tososola malamu manso mapesamela biso na nzakomba, liloba ya Nzambe, bomoi bwa seko. Wana ezalaki losambo ya bonte. Tosali losambo ya bonte. Sika oyo tozali kosala losambo ya ekolo Congo nde tokosukisa na losambo ya losambo ya bosolo losambo ya ekolo Congo toyemba toyemba nzembo toyemba nzembo. na losambo ya suka. Totikali na banzembo mibale. Sikoyo tokoki koyemba nzembo moko. Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watusalisa mpasi tunina. Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watusalisa mpasi tunina. Kimbangu wiza keyeye nkaka wiza watusalisa mpasi tunina. Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watusalisa mpasi tunina. Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi wiza watusalisa mpasi tunina. Kimbangu wiza wiza nkaka mupeva Kongo wiza watusalisa mpasi tunina. Kimbangu wiza yeyeye nkaka wiza watusalisa mpasi tunina. Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watusalisa mpasi tunina. Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi wiza watusalisa mpasi tunina. Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watusalisa mpasi tunina. Kimbangu wiza wiza nkaka ngeyeye mvuluzi wiza watusalisa mupeva Kongo wiza. Kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watusalisa mpasi tunina. Tozali kosala sikoyo losambo ya ekolo Congo. Tolobi losambo ya le 17 12e mois. Na yango Nzambe ya bakoko na biso akonga akongo mongali Nzambe ya mpungu tulendo ya mbanza velela mvidi mukulu Mungu wa milele tobeleli yo mpe kombo na yo kombo na nguya nyonso obikisa biso kati na bowumbu oyo elembisi biso nzoto mpe mikakatano nyonso. Tobeleli ko bokasi ya ebandeli ya mokili mpona tokokisa mokano ya ndingisa oyo yo opesaki na bakoko na biso ya kokamba mokili mobimba na kati ya kimia na mokili mokili kati na kimia. Opesaki biso moi na yo mpona bomoto na biso eyeba nini tokosala lelo na lobi mpona tozala na makasi ya kobongola mokili mobimba na lolenge na Nzambe. Opesaki biso sanza na yo mpona bolingo na yo elata biso mpona kotonga mabota mpe kosepela na manso opesaki biso kati na mokili. Opesaki biso minzoto na yo mpona misu na biso emona mosika mpona boyebi na biso ekundola bozindo ya mokili mpona tokundola bamabombami ya kosalela misala ya kotombola lokumu na nzakomba kati na biso bato. Opesaki bakoko na biso ekolo Kongo lokola bakengeli ya bilanga na yo na ntina ete tomona nkembo ya bolamu nyonso otondisaki na kati ya etando Kongo mpe mabele ya bayindo ya mokili mobimba mpona tosepela na nzakomba elongo. Opesaki biso mopepe na yo mpona bomoi na biso ezwa ngonga ya bovandi kati na mokili na ntina ete tokokisa mokano ya etinda na Nzambe kati na biso bato. Opesaki biso mabele na yo mpo na kotia matambe oyo ekotonga elembo ya molongo ya bileko ebele oyo bakoyingela kati na mokili. Opesaki biso mopepe na yo mpo na bolingo na biso epanzana na mokili mobimba, kasi ekabwana te, elata bomoko ya kotonga mokili. Opesaki biso mai na yo mpo na bondeko na yo etambola na biso elongo na ntina ya kolengela bomoi na biso oyo tozali lelo mpe baye bakoyingela na nsima na biso mpe kino suka te mpe suka ya molongo. Opesaki biso mokili mobimba mpo na tobomana te, toyinana te, tokabwana te, kasi na ntina ete totonga bisengo ya libela na libela mpo na mitema na biso etondisama na bolingo ya kolingana biso na biso. Tobeleli yo na nzela ya milimo minei mpo na toyeba mabombami ya bansonge nyonso ya mokili mobimba mpe toyeba nini tokosala na makoki manso opesa biso. Tosengi mopepe ya mpeve ya Kongo elata mokili mobimba na ntina ya kolongola mabe nyonso ezali kozipa mokili mpe ko mpe ko mpe kozongisa bolingo ya mokili mwa sika Congo. Akonga mongali akongo nzambi nzambi Chemaunga Mbunga tobeleli yo na kombo ya mama koko Nzinga mama Congo Mama ya lokumu nyonso, mama wa bokasi nyonso, mama wa boboto, mama ya libota ya Kongo mpe ya ba mpe ya bayindo nyonso ya mokili mobimba. Ozongisela biso bokasi manso ya bomoto na biso tobungisaki mpo na kozongisa kimia okati ya mokili. Tobeleli Molimo na yo mpo na kongalisa minzoto na biso ezalaki kati na kotelengana na ntina ete toyeba mosala na biso na kati ya mokili. Mama Koko Nzinga, ozali fololo oyo engengaka, ozali minzoto ya tongo. Tobeleli molimo na yo, Mama Koko Nzinga, mpo na kongalisa minzoto na biso ezalaki kati na kotelengana na ntina ete toyeba mosala na biso na kati ya mokili. Mama Koko Nzinga, olobaki yango polele ete biso nde tobandaki mokili. Bofongola bizibeli nyonso ya banguya oyo bolobelaki mpo na eleko na biso, mpo na tozwa makasi ya kosikola mokili mobimba na ntina ya kolongola bosoto nyonso ezali kozongisa mokili nsima. Mopepe na bino na nguya nyonso mpeve ya Kongo ebebisa nyonso ya mabe oyo elalisaka biso mpongi mpe ezongisaka biso mpe ezongisela biso bolamu nyonso ya Kongo tobungisa tobungisa mpo na libota na biso elongwa kati na kotelengana mpe moko na moko akutana na bolamu na ye ndenge Nyamolo Ibanza atindela biso bato na kati ya mokili. Opesaki mboka na biso kombo Kongo. Olobaki yango polele ete tozali libota na Nzambe. Na linongi oyo Nzakomba apesaki kati na yo mama koko Nzinga, olakisaki biso bilembo ya bokasi ya Kongo, nzete ya sanda dia Kongo, tadi dia Kongo, ngengele pe wolo, mpo na kobo, kobongola ekolo Kongo tango nyonso ya sika. Mpe olobaki, ya, olobaki ete Kongo azali Nzambe mpe azali libanga ya talo. Mpe libanga oyo ebotaka kasi esilaka te. Bozali wapi mama koko Nzinga? Libota na bino ezali kosila. Bomimonisa kati na biso mpo na kobikisa biso kati na pasi oyo eumeli tango molayi. Bolobaki yango Bolobaki, Soki tozongeli bino, nde bokolakisa biso bokasi na bino liboso ya mikakatano nyonso. Mapamboli ya bosolo nyonso botambolaki na yango ezongela biso bakitani na bino, mpo na tozala na mpiko mpe molende ya kokoba yenda ya mikumba oyo botikelaki biso ya kobongisa mokili mobimba. Tobeleli bino nyonso na nkombo ya motindami na bino Mvulusi Kimbangu dia Ntungu Nwakia Lwenga, atondisa biso na nyonso oyo botondisaki kati na ye mpo na totombola makanisi na biso na ntina ete tokokisa mokano ya ya mposa ya etinda na nzakomba oyo ezali na kati na bino mpe biso. Nzambe ya bakoko na biso, topesi yo matondo mingi lolenge okelaki biso baindo mpe opesaki biso etando ya Kongo mpe ya baindo ya mokili mobimba. Opesaki biso nzete ya sanda dia Kongo mpo na kobenda bosolo na kati na biso mpo na bomoto na biso elata mobimba na nzakomba. Opesaki biso tadi dia Kongo mpo na kongengisa bisengo na mite, ya mitema na biso, mpo na kongengisa mokili, mpo na mpo na kopusa bisengo ya bomoto na biso ekende liboso na ntina ya kolongola mawa na kati ya mokili mobimba. Opesaki biso ngengele na yo mpo na kokata misisa nyonso ya bosoto oyo ezali kobebisa mokili ntango nyonso. Opesaki biso wolo mpo na kolamusaka makanisi na biso ntango nyonso mpo na kokoba yenda ya mikumba ya mokili. Babengi mibeko ya kobatela bikelamu binso mpo na baye bakoya nsima botosa etamboli. Bolamu ya misala nyonso bosalaki efongolela biso bizibeli ya mabombami mpo na tokutana na bolamu na biso. Makanisi nyonso ezali kolengelama ya mabe mpo na kobebisa bomoto na biso ndenge elekaki na eleko na bino ebebisama mpe ezonga bisika ekowutela mpo na ekolo Kongo elata kimia oyo ekobikisa mokili mobimba. Nkombo na bino ekumisama elongo na Nzakomba mpo na kokangola mabota manso ya mokili mobimba. Liloba Nzambe bomoi ya seko. Wana ezalaki losambo ya ekolo Kongo. Na yango toko. Yemba nzembo ya suka mpe tokosala losambo ya remerciement. Eh, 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 wana nini ekwe? Mpe tokosala losambo oyo ezalaki losambo ya mama koko Nzinga. Kole esili. Sikoyo tozali kosala eh, natiaki papier yango wapi? Ah, losambo ya remerciement nde tosilisi, nde tokontinue na programme na biso. Tokoyemba nzembo moko. Mvulusiki mbangu wakanga masambu bena chu kilumbuki musiki beni sukula ntima bakoko bakanga masambu bena cho kilumbuki mosiki beni sukula ntima Mvulusiki mbangu wakanga masambu bena chu kilumbuki mosiki beni sukula ntima yange sukule mavanga mambe i mavanga mambe ailweni nsiwa monau yange sukule mavanga mambe mavanga mambe ailweni nsiwa monao vatoto mbangi muzulu mbangi maoso matuvanga mfumu nzambi nzeimo bakaka babanzilanga mvulusiki mbangu kakwisako kwisa nkaka kwisa sambu na mvulusi kwisa nkaka kwisa sambu na mvulusi kwisa yaya kimpa sambu na mvulusi kwisa yaya kimpa sambu na mvulusi kwisa nkaka kwisa sambu na mvulusi. Tozali kobeta losambo ya botondi, losambo ya remerciement. Nzambe ya bakoko na biso, Nzakomba akonga mongali nzambi ya mpungu tulendo ya mbanza velela maweja nangila tobeleli yo na bokasi ya likolo na nse mpe ya bikelamu nyonso oyo akabelaki biso wuta boyei na biso likolo na nse. Totomboli nkombo na yo likolo na nyonso mpamba te opusi bolamu ya kino suka te mpe ozali na nguya ya libela na libela ya kobikisaka biso ntango nyonso butu mpe na moi. Mapamboli ya bosol mapamboli ya nkombo na yo elata mabota manso ya loposo moyindo mpe ya mokili mobimba na nzela ya bapasi nyonso oyo bakoko na biso bamonaki mpona kovandisa bendele ya bosembo ya nkombo na Nzambe ezanga suka. Tobeleli yo Nzakomba na nkombo ya likunzi ya lobiko Mvuluzi Kimbangu dia Ntungu na Kialwenga na ntina ete azongisela biso bisengo ya bomoi na biso oyo tobungisaki mpona tosimba bolamu ya bomoto na biso na maboko mpe tosalela na yango misala ndenge na ndenge ya kokangola mabota na biso mpona totambola na Nzambe elongo. Okelaki biso na yambo molimo mpe opesaki biso bomoto oyo tozali na yango lelo. Tozali na yango lelo mpona tokokisa mokano ya nkombo na yo nta na nkombo na yo mpona manso emonana na mpwasa mpe tolakisa ntina ya ekelamu yoko yoko. Lokumu enene na Nzakomba mpamba te okelaki biso bato mpona tokengela manso ya mokili mobimba. Matondo mingi na Nzakomba lolenge akabelaki biso bokasi ya manso mpona totambola na bisengo ya libela na libela. Mpamba te okelaki biso bato mpo na tokesana na banyama. Lokumu na bakoko na biso elongo na Nzakomba. Pamba te bakanisaki biso bato ya lelo mpo na tokokisa mokano ya manso bobongisaki na mbela bilaka na bino na Nzakomba. Bobongola bomoi na biso mpe bomoto na biso mbala na mbala mpo na tokokisa mokano ya etinda na bino bambuta za bantu. Pamba te bonyokwamaki ntango molai mpo na kotia mondelo na pasi na biso bakitani na bino. Bokomaki milimo mpo na kofungola biso miso mpo na tokundola bosolo ya manso mpo na botombola biso likolo na nyonso, bolongola biso kati na mikakatano ya lolenge nyonso, bongalisa bomoi ya bomoto na biso mpo na tobuka bolamu ya bomoto na biso. Tobeleli yo Nzakomba na eleko ya suka mbula, na ntina ete obotisa ngenge ya bomoi na biso na mbula ya sika. Bonane mpo na tozala na bokasi ya kokoba yenda ya kolandisama ya bakoko na biso ya yambo. Tosengi bokasi ya ba makoki manso oyo bino bosalelaki misala mpo na kolongola boso, bos, bo, mpo na kolongola soloka nyonso oyo ezali kozipa mokili mobimba. Bofongolela biso bizibeli ya banguya nyonso mpo na tobuka fungula ya bowumbu oyo ekangi biso nzela ya bolamu ya bomoto na biso, pamba te otiaki bomoi mpo na kotambusaka bomoto, kasi bomoto mpo na kobomba bomoi. Tika yango, ntina yango tozali na ndingisa ya kokumisaka yo ntango nyonso. Bolingo na yo elutaki na kati elutaki na kati ya bi, na biso yango yango oti yango yango otina opesaki yango ntina opesaki biso eh, yango wana opesaki biso nguya likolo na nyonso. Tobeleli yo na nzela ya milimo nyonso ya petwa ya ngwende ya kibokonzi bwa yo, bozinga biso na lizita ya lukongolo ya bomoi ya seko mpo na kobatela mpe kobomba biso liboso ya molimo nyonso ya soloka ya bakadia mpemba. Liloba ya Nzambe, bomoi bwa seko. Na yango tosilisi banzembo na biso mpe balosambo na biso, tokobi dizi ezali feti to mpe teke ya determination ya continuité de programme ya bomoi na biso bato na kati ya mokili mobimba. Kozala na precision ya ba makambo nyonso ya bomoi mpe bomoto na biso bato na kati ya mokili mobimba ezali mokolo ya proclamation. ya production de chance ya bato na kati ya mokili mpe éclairage des étoiles mpo na déroulement des horoscopes des horoscopes. Bilei 11 bilei biloko oyo epesaka stabilité nde croissance mpe oyo epesaka continuité du parcours. Koba, mbembe, bikalakasa, mayebo, mbinzo, soso, mbisi ezali mokolo ya ko renouveler parcours ya, bo, ya bomoi mpe bomoto na ntina ete tokota na parcours ya sika. Ezali mokolo ya conservation ya programme de la vie mpo na kopesa bomoto mpe bomoi elikya. Nde yango tosali mpe losambo ya elikya ya kokoba yenda ya programme ya continuité du parcours bantu. Nde yango mpe toyembi banzembo ya babantu. Deuxième édition par rapport ya pratique de la fête to mpe teke biso tolobaka bobiso bo, teke totombeli solo na nkombo ya Nzakomba mpo te ezali mbula ya sika. Bonane lobi tozali kokota na mbula ya sika le 1 1 1 1 1 1 5612 tozali kokota nde lobi. Biso tokolala te lelo ti 0 e totala oyo Nzakomba azali kobongola mpo te oyo eza mbula ya sika ya solo. Totombeli solo mbula ya solo solo teke oyo mpenza ya mbula ya sika na bana ya Kongo nyonso bisika bozali na mokili mobimba, kati na bana nyonso ya mama Koko Nzinga, elingi koloba ete baindo banso ya mokili mobimba tozali tata mpe mama moko. Na yango totombeli baindo banso bisika bizali bango na suka ya ndelo, katikati, mipanzi mpe basonge nyonso ya mokili mobimba, totombeli bango teke elamu, bolei malamu, botondi na esengo na nkombo ya Nzakomba elongo na mama Koko Nzinga. Etikala bobele bongo liloba ya Nzambe, bomoi bwa seko. Teke elamu, bonane. Oyo ezali mama Koko Nzinga asali yango ye moko mpo ete tolingi lisusu te na bafete na biso biloko ya bapaya. Bonane mama Koko Nzinga asilisi. Ndeko nazali koya nasilisi. Bonane, bonane. Oyo masanga mama Koko Nzinga asali ye moko mpo ete mama Koko Nzinga apesi biso nyonso mayele. Bonane etikala bobele bongo mpo na mabota baindo ma banso ya mokili mobimba. Teke elamu, bolei malamu, botondi na esengo. Kasi tokobosana te koko na biso, koko Mafolo. Koko na biso Mafolo atikaki biso le 20 janvier 2022. Na yango koko na biso ya bwania mpe mayele azali kosala suivi ya koko na biso Mafolo mpo ete tozali na ye na bomoi bwa seko, mpo ete akozongelaka biso mpona koya kopesa biso bwanya ebele oyo ezalaki kati na ye. Toyebi ndenge nini tokobanda ozala toujours lisanga na koko na biso Mafolo, mpo ete mama Koko Nzinga apesi biso bwanya wana. Tozali na pasi te mpo ete tokozala ngonga nyonso na koko na biso Mafolo. Matondo mingi na bana mama Nzinga nyonso kati na mokili mobimba. Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko. Bonane, bonane. Le 28, lelo ezali le 28, 28e mois 5611. Na yango tozali kokɔta kala te awa na 0 heure na Le 1 1 le 1 1 5612. Teke elamu mpenza na esengo nyonso. Teke elamu matondo.